Ozalimo Santu Masia Yahweh kumama libela nzambe ya bomoi Masia kumama Ozalimo Santu Masia Yahweh kumama libela nzambe ya bomoi Masia kumama Ozalimo Santu Masia Yahweh kumama libela nzambe ya bomoi Masia kumama Ozalimo Santu Masia Yahweh kumama libela nzambe ya bomoi Masia kumama Hallelujah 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 Bonani botangai Hallelujah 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 Mama la vie ne change pas, la vie ne change pas, il est le même, alléluia. La vie ne change pas, la vie ne change pas, il est le même, alléluia. Manifeste-toi, descends agir. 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 Pépélé, pépélé, oh, pépélé, pépélé, na Yesue, pépélé, na bala Yesu, na kopesa bikumba, na ngadioso, ponatikala, pépélé, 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 oh, pépélé, pépélé, na Yesue, pépélé, na bala Yesu, na kopesa bikumba, na ngadioso, ponatikala, pépélé, pépélé, ay, na Yesue, pépélé, oh, pépélé, na Yesue, Pepele na Yesue, pepele na bala Yesu, na kopesa bikumba, na ganyoso, ponatikala, pepele, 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 oh, pepele, pepele na Yesue, pepele na bala Yesu, na kopesa bikumba, ponatikala, pepele, pepele, ay, na Yesue, pepele, oh, pepele, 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 Obinanga, Yesue. Yesue, salelanga.
Mena ete tokomi moma oyo ya liloba na ye. Mama na biso Elizabeth okofongola na mukanda ya Genèse 11 okotanga na verset 1 ti na 9. Donc soko zwi otangi na kombo na Yesu. Amen. Atango wana bato nyonso bazalaki koloba kaka monoko moko. Tango bazalaki kopanzana na bamboka nyonso
mokili mobimba. Yawe akitaki mpo atala mokili bongo amoni vile mpe ndako ya molai oyo bato bazalaki kotonga. Mpe Yawe alobi tala bato nyonso bazali ekolo moko mpe monoko moko. Lokola babandi boye eloko moko te ekoki kopekisa bango basala nyonso oyo balingi. Tika tokita tokomisa minoko na bango mobulu na ndenge te bayoka na lisusu te bango na bango. Bongo Yawe apanzaki bango na mokili mobimba mpe batikaki kotonga vile yango. Yango wana bapesaki yango kombo Babel, pamba te na esika wana nde Yawe akomisaki minoko ya bato mobulu na ndenge te bayoka na lisusu te mpe bapanzaki bango na mokili mobimba. Maloba na Nzambe. Amen. Tondimi yango. Amen, amen. Acclamons l'Éternel des armées. Azanzambe akotika bobele nzambe. Amen, amen. Vraiment. Toyoki makomi batangeli biso na Genèse 11. O eza 1 tina 9. Histoire ya tour à Babel. Donc thème na biso eza été confusion. Donc Dieu de gloire a confondre. O ezali ba yini ya ba pays, ya ba bota, ya mangomba partout. Et pas ikara bato bazo ko se comploter. Pour être baluka ba menacer kaka. O eza peuple de Dieu. Dieu de gloire a confondre bango a koti s'appelle confusion. C'est là au nom puissant de Jésus. Amen, amen. Tomoni ete bato o bazaki bato moko. Bazalaki bato moko. Babandaki koloba kaka munoko moko bango nyonso. O soki lingala na lingala kaka. O soki ezalaki français na français ka. Donc bango nyonso bazalaki koloba munoko moko. Ndenge makomi ekomama ete bato mibale bakokende nzela moko te soki bazoyokana te. Amen, amen. Donc bato mibale batambola kaka nzela moko tango bazoyokana, tango bazoko se comprendre. Bangwana nde mutu bakotambola nzela moko. Bongo ba wana pe bato wana bamonaki ete basangana lokwa bazalaki bato moko na likanisi mabe nini batonga tour moko oyo emata penda ti likolo. Donc nzambe na biso na makomi ekomami oyo amataka. Nzambe wana saka nini akitisaka ye. Donc lolendo eza malamu te. Donc bato bazaka na lolendo. Donc faut tokebaka. Malamu tokita po ete nzambe wana nde atombola biso. Donc bango nyonso basangani bazosenga pesa briki pesa boye sala boye po babanda batonga. Nzambe akitaki atali boye lolenge baza penda bato nyonso baza penza bomoko. Donc bakangani po basala eloko moko. Mais lelo kati na mangomba nzambe, kati na ba famille, kati na ba groupe, bo moko penza ya solo ezalaka sute. Tokoloba ete toza ba moko, tokoloba ete tolingani. Mais kaka nzambo ayebaka mitema. Ye muta ayebaka biso malamu. Ke ya solo na kati ya groupe oyo, est-ce que basangani penza ya solo, est-ce que bolingwana pena bazana nango, ezo uta penda kati ya mitema na bango. Donc tant toza bana corps de Christ, faut tozalaka bomoko, bondimi penza emonisa maka penza ya solo, po ete Yesu na biso pa sepelaka, po ete monde entier tokote ya bango kaka pe na ba caractère na biso. Soki tozo sangana vraiment toza bomoko te, bazomona ba fruit o ekomami na Galate 5, bazomona ngo kati na biso te, tozo sa eloko te. Foto ki to moni sa pendaki bondimi na biso ndenge balobi mwinda soki peli bachaka ngo likolo. Donc
ndenge eza likolo eza po engengisa mutu nyonso azoya kokota donc azomona lumière batiaka mwinda na sa mbeto te batiaka mwinda na sa mesa te me ezaka likolo donc biso wana nga na yo toza minda na biso fo engengaka kaka ntango nyonso ata pasi ata bisengo minda na biso engengaka kaka tomoni ete soki ete mpona confusion esengeli na biso mpo tobondelaka Nzambe avant yo oloba confusion seke eya na problème moko oyo ezali mpe tozangaka na biso problème te mpo baproblème ezalaka kaka okomona maladie okomona baproblème okomona bablocage okomona balimitation oyo nyonso tozomona mpasi tokotika yango te konza biso mpo ete makomi ekomama Nzambe na biso asalela biso projet ya bonheur et non ya malheur. Amen, amen. Ntango biso tozomona bamalheur ezoyela biso alo tokotika te fo tozwa autorité fo toya eplace ya Nzambe wana moma mosusu eza mpe biso mokusu fo tomitalaka malheur mosusu ekoki koyela biso omona mpe porte biso moko tofongolaki fo tomibandela nao na biso moko kotala nafongolaki porte wapi nini ninyo nga nasalaki esepesaki Nzambe te yango wana Seigneur na biso alingi tozala bato ya kose sanctifiaka ntango nyonso pourtant tose sanctifie totalisi Nzambe baposa na biso nde Nzambe wana kosembola loboko po ete na Esaïe 59 na 2 kuna alobi bien ke loboko na eza mokuse te loboko ne eza nango molai mais eloko nini esalakaki ete Nzambe wana arépondre te to litoyi wana yoka te balobi eza kaka masumu na biso oyo ekabolaka biso donc yango wana fo tokima mpenza vi ya masumu tosala effort ya kotika yango bazali oyo bakimaki Joseph bakimaki masumu yango balongaki yango na mpe Nzambe wana atiaki confusion epai ya bandeko na ye bandeko no bamonaki ete no toteka ye moloti ndoto oyo toboma ye comme ça totala bandoto wana soki koya su wapi donc jaloux na bafamille na bakartier na matonga jaloux partout na bakartier mais vraiment Joseph akipaki bango te abandaki kaka kotambola nde na crainte à l'Éternel akutamaki mpe na bapiège na bataki ebelebele mais abandaki kotalelaka Nzambe wana alongisaki ye omoni ke na ndoto na ye ezalaki ete amonaki betoile 11 efukamelaki ye na sanza na moi omoni ntango ayebisaki ndoto wana babi yo nani yo lingo omona yo mokonzi na biso yo moni yo moto tokofukamela mais ntango akomaka mokonzi na Egypte vraiment bandeko wana bazalaki confondi po lere bakendeki kuna lere nzala ekotaki na mboka na bango bakendeki koluka biloko na Egypte kokoma kuna lere bamonaki Joseph bafukamaki acclamons l'Éternel des armées donc ndoto wana ekokisamaki alors confusion ekendeki na kana bango moko donc Nzambe na biso akokonfondre moto wana taza na ndoki te mais alingaka yo te azalaka kaka jaloux na yo donc Nzambe na biso akokonfondre mpe bato wana oyo bazolinga biso na bolingo moko ya lokutere Nzambe na biso akokonfondre bango kaka biso soki totamboli na crainte à l'Éternel. Amen, amen. Po ete Nzambe na biso alobaka bien eloko moko te kokomela biso sans pourtant a prévenir biso. Donc pour confusion Nzambe akota confusion na kaba yini esengeli na biso fo totambola na crainte à l'Éternel. Tozala bato akokumisaka Nzambe po Nzambe na biso alingaka loyembo badoration balouange Nzambe na biso akitaka pe akonfondre banguna na biso. Amen, amen. So totali na histoire ya Josaphat bayembaki babini kande bazoyemba wana mbala moko kuna banguna wana baya kobundisa bango kuna bango na bango moko bandongwanaki bango na bango moko bapotanaki le Josaphat babimi baketala bango tout bakadavre ata moko azalaki vivant ou vivante azalaki te bango nyonso bazalaki ya kokufa. Donc confusion Nzambe atiaki mbiskadi kati na bango
donc ndenge mo pe na histoire totangi ya tour ya Babel nzambe ayaki akiti abi awa penza eloko nini na kosala lokola bato yango baza mutu moko fo nakotisa kaka confusion na ka na bango na langue donc nzambe akotisaki confusion na langue kati na bango bato bazalaki babande koloba kaka langue moko lere nzambe akotisi kaka confusion kuna oyebi ke bazoyokana lisusu te wana kuna ye tanga koloba pesa brique ye kuna azozongisela ye soki na kilari soki na kindibu soki na monokoni soki na doche soki na nirdelande donc bazoyokana su te pesa boye bazokana su te talaka bato mibale ntango bazoyokana te mwaye bakende ensemble ekozala te sikoyo lokola ndenge nzambe atiaki confusion na monoko na bango bazoyokana te mwaye bakontinue mpe kotonga lisusu mira Babel wana ezalaki te basukaki na nzela acclamons l'Éternel des armées. Donc ndenge mpe biso tozokota journal lobi décembre oyo eza ete journal yango ya lobi ekoti eza mokolo ya mardi donc ndenge nzambe na biso aloba na biso mardi yango batiaka bapiège na bango kotala kaka ne yango ndenge tokendeli tozoyebaka ebanda tobanda ndenge kaka tolobaka toyebi ete ane oyo tokokutama na baproblème ebele moma oyo yango mpe ya biso tobondela parceke ane oyo tokokota ekokota na journal vendredi amen amen vendredi eza ke biso nde mtufo todomine biso mtufo tokonza tokodomine kaka na nzela losambo amen amen donc bapiège na bango oyo bazokanga na ntango oyo nyonso bango bazobongisa basanta bato nyonso balingi koéparpille na bavaccin na bango Dieu de gloire a confondre bango na kombo na Yesu Christ toyebi ete journal lobi mardi ndenge nzambe aloba piège et puis soki totali na création yango na mokolo yango oyo nzambe aransamblaki mais moyini mpo na ye asalaka contraire nzambe ye asangisaka moyini ye ayaka nde apanzaka donc ya koluka ete apanzapanza lisusu omoni te balwa omoni te bazolobaloba kaka yango wana nzambe nango ya akonfondre bango tolingi mpenza sanza momba tofanda mpenza na kimia ane tokokota tofanda mpenza na kimia kaka nga na yo nde tofandi na kati na losambo nzambe na biso aza na kapasité ya kochange basitation amen amen yango omoni makomi ekomami bien ke prier sans cesse donc na nzela losambo kaka yango tokolonga sans prière moyen te ndenge bayembi bayemba oh la prière c'est une puissance la prière c'est la solution oh la prière, c'est un dialogue des chrétiens avec son Dieu. Oh, la prière, c'est une puissance. La prière, c'est la solution. Oh, la prière, c'est un dialogue des chrétiens avec son Dieu. Donc, kaka na nzela prière, yango eza solution, yango eza puissance. Donc, na nzela prière, nzamba changeaka ba citation. Na nzela ba jeune, nzamba changeaka citation. Soki totali ba makamba ba le 13 kuna, lokola kaka ndenge ba Mardoché, ba salaki jeune Esther, vraiment loi échangeaki. Po ezalaki Esther po kende kuna, fo mokonzi a programmer. Mais lokola aksalaki jeune babondelaki balelaki nzambe ezalaki sute ke loi mokonzi mutalukaki Esther siko ye mutakendeki mais lokola zalaki na prière nzambe accordaki e faveur amen amen donc nzambe na biso atikaka ba oya ete biso kaka losambo na monoko ya kobelela nzambe wana akonfondre basepela kotika bango te babina bayemba Dieu de gloire confondre bango
C'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ane tokokota yawe bobe na maboko na yo nzambe. Wana ete zokota na journal vendredi. Oh yawe Saint-Esprit tambwisa biso. Bonzoto nyonso kati na biso to bengani yango na kombo na Yesu Kristo. Oh nyonso zo confesser nango kombo na yo te. To bengani ba péché nyonso kati na biso. C'est là au nom puissant de Jésus. Tozo dominer. Likolo na ba réunion na bango bakokota. Nyonso bakokota bakoluka bakanga. To dominer likolo na ngo na kombo na Yesu Kristo. Ba piège na bango bakotia bokola lobi. Nyonso ezokanga bango na ba piège na bango bakotia déjà. To mati likolo na ba piège wana. Na kombo na Yesu Kristo. Ba santa bato bali ko éparpiller na nzela ba vaccin na bango. To rassembler nyonso ya ba santé na biso bazoko éparpiller. To rassembler ango. C'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bobe kaka ba plan na bango oya mabende to éparpiller ango. Ezonga kaka bipa eutaki. Na kombo na Yesu Kristo. Oh Dieu de gloire, sunga biso papa. Tolingete ane tokokota Seigneur. Toza na kimia papa. Kwete na makomi na yo komaki, je vous donne la paix et je vous laisse ma paix. Kimia oyo tika Dieu de gloire pe opesa. Tika ete zinge la biso nyonso na monde entier yawe. Ça la biso ngolo papa. Toyebi ete to mérité na biso te nzambe. Mais ça la biso faveur. Yawe yo kaka mtoza la liloba suka. Loba liloba moko papa. Et puis chose ko changer Seigneur. To bele libobele yo kaka. Na bele lionkolo osunga biso baumbu na yo Mungu na Satan atelemeli biso kolo ya kosunga biso to bele lio Onkolo sunga biso o banana yo Mungu na Satan atelemeli biso kolo yako sunga biso. Don nzambe na mawa kitisa penda mawa na ye abatela mabota. Akitisa moto na ye tumba na ba réunion na bango partout nyonso bazala kaka confondi. Dieu de gloire abate la biso toza la bipelo na moto ekufaka te epela pela kati na ba na biso to meli kupa makila to transfurge makila Yesu kati na biso to nanje kati na makila Yesu nyonso ba contact nyonso moyini nyonso tokoki kolia meme ata na nzela na biloko ekoma décomposé na kombo na Yesu tobondeli. Okumbama yo sanjolama yawe tomeli kupa makila tomeli si corps de Christ kupa makila o esangana na mai ekitaki na ekulu esu osopaki na ekulus tolie lipa o eza nzoto na yo yawe tonanje kati na makila na yo Père. Oh Dieu de gloire, to transfurge makila na yo kati na banzoto na biso. Nyonso tokolia ya négativité et comme décomposer na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso ba point de contact a moyini et koluke toucher biso ezala péri na kombo na Yesu Kristo. Nyonso ko luke kota na nzela makila et comme décomposer au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh to mikabi na maboko na yo papa. Yahweh to ebiete to mérité na bisote. Mais Yahweh sala biso faveur. Yahweh sunga mabota. Yahweh sunga monde entier. Yondo za le créateur. Oyo sa likolo na se. Nyonso salami epai na yo papa. Yondo za iloba suka mon Dieu moa. Loba liloba moko. Nzambe pwete peuple na yo ebika. Yahweh kumba masanjola ma papa pambate ozamalam. Kombo no kumba ma enetolama. Na kombo kitoko Yesu Masia.
Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ambe batela kanda bene pene Yesu etengana kanisa kufana mokozi e amo susubakuya bakolukaye Esu pela moko penanga abakoko swaseko Yesu kanisa kangai tangonyo sopeja yobikisa kinga dena kulusu wana ekole bangai na kobi la Yesu pona ekulusunde na koi kampiko sanjola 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 wepo na ekulusu kunaye akufili ibatoma benyoso sanjola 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 yawepo na ekulusu unae sakufila akiba toma benyos. Maintenant, plus le Seigneur.
Senhor. À ce moment, Nos dê a força. Seigneur de E mer, para cada de Seigneur de mer, queremos te louvar. que la louange soit pour toi. Que la louange soit pour toi, Seigneur. À ce moment, Neste momento, Jésus, não passei, não simplesmente, Jesus, não passei da missão. não simplesmente nossos pensamentos. Como é minha Pai? Então levamos tudo a ti. Na yebi nzambeloni na nasa. Sabemos o que é que tu queres E na fazer. yebi na nani na nasa. E a quem vim para todo esse trabalho. Ah, papa. Pai, Louange olho. este louvor Que te na venica. que o seu trono Na mostra. como na Yesu. Em nome de Jesus. Dentro de mim foi Deus. Merci, Seigneur Jesus Cristo. Dizemos obrigado. Merci, Seigneur Jesus Cristo. Obrigado, Senhor Jesus Dans Cristo. son nom de tous ces cris. Glória. Ah, ya, ya, ya. Dans son nom de tous ces cris. Glória. Pas de visage. A Bíblia diz aquele que falta que lhe emprestem. Agora vai lá no glória ao Senhor. Alguém pode dizer? O que faz mal é isso também. Agora o pastor disse. Tu me comprends que le Messie est comme David? Será que vocês compreenderam que Messi é como Davi? Não, que vai commenter. Ouviu o comentário? Essa é a minha casa. David dans la Bible. Nós estamos falando da vida On a dele. parlé pour David. Balomena David. Falaram por Davi. Abine là ça. Ele dá sorte. Mais le combat sujet à Balomena. Hoje agora é sujeito Il y de a encore un falar. monsieur. Mas há Il s'appelle Félix Tshisekedi. que eles chamam de Il a Félix dansé pour Tshisekedi. bien la canalité de la présidente. Ele nasceu para Mais quand c'est la danse, c'est pas bien rien. É como se fosse nada. Não. Amém. Acham que o Félix é da Azan Nani Panta. Ele é quem para ele? Mais quand c'est la danse, Mas c'est comme il n'y a rien. é como se fosse Il dit que t'es David à Pona, non? Mais moi je danse pour eux. Est-ce que papa comprend? Allez, fais-moi là. Alléluia. Oh, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris, Jésus m'a surpris, m'a aboli, m'a moqué, alors toi l'histoire, oh,
sainteté, sainteté. Couleur à pembe, sainteté. Totambola na bosembo. Sainteté. Totambola penda lolenge nzamba lingi. Na makasi na biso moko tokokoka te. Mais Saint-Esprit aza na yo wana. Na ba décision tokozwa. Ete nzambe pe makomie komama. To résister moyini. Il fuira loin de nous. Po moyini. Azanga kate ayaka na ye kaka. Tala moyini. Aye kaka. Aye pour détruire. Mais to résister ye. Akokima. Na kombo na Yesu. Sainte purifié. Toza la penda pire. Ko uta penda kati na biso kuna. Ti libanda na biso. Donc, oyo bazo mona libanda, ya ope ba mona na kati. Donc, toza la sainteté. Totambola penda na sainteté. Et koza malam. Donc, to se sanctifia kata onyos. Masi ya sa mi pesaki, asa sanctifia ki biso, na ba mabe na biso. To zonga biso na potopoto te loko na ngulu, alie, basuko liye, azongi na potopoto. Loko la mbua, Abayo si machiko sale la polo Maele mabene konano tikite Isara na yonde kumuni saya mo Kanisa maele maleka na Kanisa maele maleka Merci Kumba Masanjola ma papa. Merci pour la première dimanche. Il y a 2022. Oh Dieu de gloire. Totiki ba dimanche nyonso. Totiki ko banda lelo le de oy. Na uta to banda ki le première. Ba dimanche nyonso na maboko na yo Dieu de gloire. Milulu nyonso spirituel. Yahweh yondo kamba. Yondo zwa contrôle. Ser Saint-Esprit. Pwete ola la kate onimba kate. Tambwisa mangomba nyonso bazo kumiso na bo solo o bazo kosa na bango yawe bimisa misana bango mpoasa na kombo na Yesu Kristo pamba te na makomie komama ténèbres et ko régner pas toujours lumière et ko finika na ko paraître yawe bimisa misana bango mpoasa o bazo kosa na bango bazo ko se déguiser en ange de lumière pona ko luka ko nuire bomo ya bana na yo Dieu de gloire confondre bango na kombo na Yesu Kristo. Oh merci papa na mbulo bandi biso nango o kokoba na biso nango. Merci Seigneur Saint-Esprit ozana contrôle na nyonso. Merci Père pour te yondo za le créateur oyo sa likolo na se Yahweh ba citation mususu ezoko tungisa mboka ezako tungisa mokili Dieu de gloire telema na bonzambe na yo lolenge kaka Job aloba mon rédacteur ya telema kamuta suka Yahweh telema oyo bana ko clôturer Seigneur pamba te na ekulus oranda biso libre ekulus ezali réalité pe vérité na tia na bomo na biso Yahweh longola esclavagiste oyo eza kozala kati na monde Dieu de gloire yondo za iloba suka papa loba liloba moko Seigneur afin que monde ete kimia ekota pona libela po eto loba ki je vous donne la paix et je vous laisse ma paix Dieu de gloire longola ba tourma oyo
oyo eza kotungisa monde yango elongwa na kombo na Yesu makila na yo Dieu de gloire na monde entier mobimba moto ekufaka te pela na monde entier mobimba. Merci papa pour être oza ko intercéder auprès des pères pour nous bao bataleli yo bako yokisa masoni ata mokolo moko te. Merci pour tes exceptions ezalaka kaka Dieu de gloire to simba mie pa na yo kombo no ekumbama esanjola mapamba te oza malamu na kombo kitoko ya Yesu Masia o eleki likolo na bakombo nyonso kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mbote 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 na monde tie mobimba libota na ngai bana na ngai bandeko na ngai bapara nyonso corps du Christ mobimba mama bijou libota mobimba mbote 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 Bidor TV balandia Bidor TV bambote na biso nyonso. Bonne année, bonne année, bonne année. Vraiment mbula kitoko ememela biso ba bonne chose totambola na crainte na ye nde tokozwa o eza posa na biso na kombo na Yesu. Bonne année, bonne année.